Nalata nalata soutien nake nango wapi? Eza kaka papa na matiseli ye na longoli bord seke. Bonjour balandi ya le minute de Noélie Yenge na kati ya chaîne na bino la chaîne idéale veut dire Carrefour des stars nde makambo Carrefour des stars ya yo ya nga ya biso nyonso veut dire théâtre eh soza na poso oyeba otala ba théâtre bien ka a na kati ya Carrefour des stars soza na poso oyeba vie ya, ya musicien na yo oyo olingaka ya comédien na yo oyo olingaka oyo akota ko vraiment ka a na kati ya Carrefour des stars soza pe na posa Oyeba ozwa ba conseil eh eh kaka ndenge eza ba conseil ya mikolo ya bana ba 12 ans te donc KA na kati ya Carrefour de Star napesi bino mbote mingi balandi ya le minute de Noelie Yenge lelo tobimeli bino masolo ya sika kaka ndenge ezalaka mais yambo tobanda napesi mbote na ngai na Nabu Zengo napesi mbote na ngai na ya Mimi Alema veut dire mokolo chaîne mokolo bord napesi mbote na ngai na yo moto olandaka biso na yo moto osabona na yo vraiment mpona chaîne na biso Carrefour de Star en tout cas na yo pe na osabonner te yaya s'abonner ba s'abonnaka kaka on ne sait jamais po soki osabonner nde okomona ba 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 image ya boye donc nulle part ailleurs ka chez biso eh, awa na nga naza koka bajana ebandi mabe ya mama bino ntango abotaka apesaka kaka kombo koka baujana te makambo ezo changer te Koko ya ba ujana ye kolo kombo. Ça veut dire yo nde oza kolo kombo ba ujana na bango ba ça veut dire soki tobi to comprendre bien bana oyo ya ba ujana oyo babimi yo nde koko na bango. Koko na bango mama te mais koko. Donc ce que yo oza na experience ya kosakana te na buzengo talela makambo ya Mimi Alema makambo eza ya koyinda donc bana ya ba ujana oyo babima koko na bango yo toyambi toyambi na plateau ya Carrefour des Stars Na emission ya les minutes de Noeli Yenge eza bongo? Eza bongo mama. Ah papa, mama, bandeko balandi phenomène oyo na Congo bana oyo bakimisa ba papa ndako nayebi te basimbeli yango kisi to ndenge nini tokabetela biso na lisolo bino balobi so bozwi mobali ya motu donc mobali wana ozonga lisusu ndako te bosala bon pwani Wana methode nini bosimbi ba kisi oyo to ndeni. Omoni nde eza wana eh ba maman bazoyeba esumaka te ba maman baza ya kolemba na mbeto yango biso tokomi kosunga ba maman po ba maman bazo eh bazo koka te mingi ba fière soki totali mingi basi ya poto eh baza mingi ba fière ba lolendo ba nde moko boye yango biso Faut tozua ba papa ya mabumu wana bien ba papa oyo eh bazala mingi mingi ba balingaka mingi hein yango biso pe tozua bango tosunga bango tozo encadre bango na ndenge ya bien. Bana kin bana poto bana brazza veut dire balandi ya le ministre de Noelie Yenge na chaine na bino moko ideal na kati ya Carrefour des Stars chez ya Mimi Alema mwasi azanga tache mwasi azanga likambo Koko na biso ya ba ujana alobi ba mama bakomi fière trop yango bango basala clique na bango po bazuaka na bango ba papa na mabumu minene veut dire bino bobangaka makambo te yo oza na age nini? Bon nga na 14 ans. Oza na 14 ans sikoyo yo ozo zala na 14 ans mais oza dejà na posa ya kobima na ba tata oyo ba mabumu minene Sikoyo bino ba jeune garçon ba mona bango te? Est ce que bino bomona ba jeune garçon te kaka ba tata batu ya minene minene ya mabumu minene bo banga ata mabumu wana te? Eh biso tolanda ba jeune garçon te ba jeune garçon ba na mbongo te ba ba aventurier yango biso tolingaka mingi ba papa ya mabumu minene ba papa ya serieux ba papa ya kilo ya poids ba responsable po ah po toyebi ke na ndaku na bango kuna ba maman basala mingi ba fière ba lolendo je suis fatigue naza ya kolemba nasali boye Yango biso pe tozui ba tozui ba papa serieux ba papa ya mabumu ba pire vieux ya kati to encadre bango biso moko. Ba bino bolataka ba soutien te ya solo? Te nalata nalata soutien nakende nango wapi? Eza kaka papa na matiseli ye na longoli bord seke sous vetement eza nango te. Seke nini? Hein? Seke nini? Seke tango nokitisa kaka napesi ye sima mbala moko soki pe alingaka kotombola lokolo natomboleli ye boye napesi ye pe elengi kamba moko. Mais ba tata batu ya mobali na yo te ya ba tata batu soki nalobi eh bino boyebaka te ke ba papa wana nde baza ba aventurier bakosaka bino. Mpo nini te bolingaka olingi no mwa jeune garçon na mwa boye oyo aza na ye kutu na mbongo te, mais boza oza yo moko, mais yo olingi ozala no kaka mosusu quatrième bureau ya tata na parce que kaka aopesa mbongo. Donc bino eloko ekontaka mpa na bino ezalaka kaka mbongo? Mais tolanda mbongo, tolanda mingimingi mbongo, mpo soki mpe totali bien, bamama bazoservir su bapapa na ndako te. Yango bapapa bazwa epa na biso intervention rapide. Se papa soki epa na nga boye, atika ata 20 000. Soki epa na nga boye na ndako, oketika ata ba 2000 francs, ba combien, mpo nga moko notikala nango mpo naservi papa bien. Na biso tokomaka kosunga bamama, mpo bamama mingi bakóma na bango fière, bakóma lolendo. Soki papa ameki osimbe boye, osala bafière moko boye. Yango bapapa bakóma okimela epa biso, mpo biso toza intervention rapide, chouchou. Bana Kini, bana Brazza, veut dire bango balobi bango baza intervention rapide, baza chouchou. Donc chouchou veut dire papa soki asengi mama na ndako, mama alobaka azalaka fatigue, bango basungaka bapapa. Sikoyo obetelaka na vie nini mpenza bomenaka? Ee te, tokota nano na habillement. Bino, habillement na bino ezalaka nini? Mpo bino babi boboya liputa, boboya pantalon molai. Te, liputa eza, eza liputa, eza kozongisa vie nsima. Liputa eza kozongisa vie nsima. Et puis pantalon wana, soki nalati pantalon, papa aomela soi boye ndeni, mpo nayeki ntango azoleka na motuka nde natieli ye boye, eye présente. Bino na boza makolo bien, bino boprésentaka makolo na bino, donc boprésentaka nzoto na bino. Kasi eloko nini epesa esala papa azwa appétit, azwa posa? Lelo na zipiaka mpo nayebi ke tala kaka me na papa oleka na carne, papa sérieux aoleka mingi, bamusique na bango batiaka miso eza kaka boye. Yo mpo oprésente ka boye, yayo moko otomboleli papa bor kati mpenza, libele eza kaka yeke yeke. Ntango papa amoni kaka bongo, akwei. Na bino stratégie na bino bakwisaka batata bato ndenge wana? Lokuta mabe ta, lokuta mabe mpenza. Seke oyo ayebi nyonso ke aya ujana na minute aondimelanga, mpo ayebi nde tosalaka bastratégie na biso, banzela toleka yango wana. Bana Kini, bana Poto, bana Braza, bino mo bomona baujana na mboka okini. Donc mabe ezali, baujana baokimisa batata bato bandako, baujana baboma mabala. Sikoyo nalobi, est-ce ndenge bosalaka bongo, bosatandaka te ke un jour yo mpe obala, so bazokimisaka kimisaka mobali no ndako bongo, yo osepela nango? Ah bon, nga na kosala neti bamama bazosala te. Soki papa ameki osimba mama, mpo papa ye moko ntango nopesa bilengi, maloba ezosila. Bamama basala bongo te. Soki omeki, seke bamama mikolo bakoma, soki ozosimba, papa azosimba ye, aboyi. Papa asenga ata une minute ya pamba, ekomeli ngambo. Yango nini? Ntango ayepalanga nga, nazozwa déjà chimie, nayebi ke papa akimi mama kuna na ndako mpona boye. Ngai mpe nakolinga te ekomela nga bongo. Se ngai kozala ekenge, nayebeli déjà, natimbeli déjà bandemo boye, mpo nayebi ke soki nasali boye, papa akokimanga. Mpo papa akimanga, tata nalembi, nakopesa ye kaka asala te ya mbangu mbangu. Est ce que déjà obota? Te, nanu nabota te. Pwani? Bon, naza nanu, naza na nga nanu, mais nayebi ke un jour nakobota, mais lelo nalobi te. Poso lelo ekomeli yo, siko okomi na zemi ya bapapa oyo ya mikolo oyo bolandaka. Sikoyo papa na wangani, osala ndeni? Nakolandele kaka ti akopesa ngai, akofina nga bor moko mike mike. Nasali nini? Nalongoli, nabwaki yango na WC, mpo eza ya ye. Donc obwaka deya bazemi na WC? Sikoyo ye kolo bor awangani. Sikoyo nga alingi namema, nakende yango wapi? Omoni teke eza kolekisa ngonga. Mpona bino koboteya kolekisa ngonga na butalela makambo ya nini? Grams shota makambo babi bango mpona koboteya kolekisa ngonga ya solo wana. Kasi lokuta mabe wana mpenza eza yango. Yo otienga bor, eza lisolo ya biso mibale. Papa, Nzambe asungi, mwana akoti na libumu. Sikoyo nayebi biso papa e pire vie, mpo papa te pire vie. Tolembisa bango mikolo na pire vie, pire tonton, pire vie na lisolo etali pire vie. Na minute oyo naomona bientôt nasombela lunettes te. Papa, badate na nga eza ya kobeba, oyo yanga te. Bon, sentiment napesaki, tozali biso mibale, ekóma ngonga boye na boye, owangani, nalempilempi yo kaka, okateli nga mwasa na nga, nakimi mbangu na hôpital, nalongoli, nabwaki na terrasse. Vedi bana nyonso tomonaka na baTV, bana nyonso bomonaka na bainformation, na baactualité, seke bino moto bobwakaka bango? Eza yango makambo eyaka. Eyaka mpe esilaka, un jour ekosila nango kaka. Donc bana Kini, bana Braza, bana Poto, balandi ya émission na bino ya bien boye, veut dire émission ezokoma déjà na suka. Tokomi na suka ya émission na biso. Mais ndeko, avant tokabwana, mwa mabanga ndenge ezalaka, koza na bato moko baboka mabanga to bapapa na bino wana bolingaka lingaka wana, mwa libanga esalaka bien. Mbote na nga mingi napesi pa tante na nga Doris Lule, esika aza na Nairobi, mbote ekuta ye. Napesi tantine na ngai Ivete na France, napesi ye mpe mbote, Ivete Lule Lumumba, bambote ya trop ekuta ye. Natali mpe cameraman na nga, napesi ye mbote. Natali mpe yo mama journaliste na nga moko, bambote ya trop. Natali mpe mama présidente, mokonzi ye moko, kolo Carrefour de Star, mbote ekuta ye. Bon, nabosani te bapire vie, bapire vie na lisolo etali bapire vie na nga, lopataka nkombo na bino te, mais bambote mpe ekuta bino place boza. Bye bye, tomonana. Ok, abi bapire vie, donc veut dire koka baodia na bapire vie, bino mo boyebi place bozali. To botala, bomoni kaka o base o mutu na nga base epesi bino mbote. Nga mpe na profite, napesi mbote na nga na ye Mimi Alema, mbote na yo yango wana vraiment, mokolo bon, mokolo chaîne. Mbote na nga na balandi nyonso ya minute ya le Minute de Noeli Yenge, bato balandaka biso na kati ya chaîne oyo, chaîne moko idéale, chaîne moko propre, chaîne eza na baimage ya bien, Carrefour de Star. Napesi bino mbote, basabonaka kaka, on ne sait jamais. Babone na biso nyonso, napesi bino mbote. Eyo mpe na osabona te, napesi yo mbote. En tout cas, tomonani à la prochaine numéro.